Premièrement, beaucoup de femmes, parce que tout le monde beaucoup de femmes, avant de nous c'est-à-dire, il y a le moussousou, propriété moussousou, n'ingé moussousou. Tant que y a petit, beaucoup de femmes, surtout les femmes africaines, pour le monde y a petit, dans la école il y a l'intelligence. Si nous sommes on a namu noko ya sola le fute. Soka la muki na eka ka banda la muka ka bandi akamati mupala no be mupala meza barobu moko bulate ezaka minene lokola. Soka sa che mupala no na yo. Siku omoni ba biloko wana nyoso et là tu dois changer. Yo zalaki soki mbali aye akuto ba suko bongisi lelo lalisi na boy. Lelo tenga misi na boy. Lelo kono kiti na boy. Okomona biloko wana eteti ba verni oyo okomona mama wana achana na mususu mususu tina poudre poso ekomi akomi maboko misape ekomi minene ngire machine yo ozwi bonne okamati fufu mobali na yo bonne alamelaka ye bon apesi mobali elengi ya pondu na yo ozolambaka ya mai wana bonne soki alambi pondu na ya regle yango na ndenge ya bien okosituka mobali na yo akomi na bongo mobali oyo abandi ekobo atopesa conseil ya bongo ekobo esilaka na conseil te ekobo mpe esilaka teke obandi ozwa batomso obandi okatene carré okomi kotiele fufu olotyango bulu otyango losange eloko wana ekozongisa nango mobali te epi mobali ya bongo wana ifokangele motema. Pourquoi? C'est parce que à ce moment-là, le monde n'est pas bien. Il n'a pas bien. Si vous commettez la guerre, c'est que vous avez zongé parce que vous avez zongé. À ça, moi aussi. À vous zongé avant. Soit zongé avant, c'est que vous avez avant de faire. Et moi, ça n'a pas été pas bien. À ça, vous avez fait. Et puis, ce que vous avez fait, la colère, mon macasse. Parce que ça, c'est une affection à l'autre. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Katende myoyenu hey moye lembe ngabisaji nubwango maya mugale wabangolela edidimba dambafu munibena muganda shabanu anyele njingi babu mbote bandeko balanzi émission na bino obozeli moi temps ebele nazalaki komona na te ou santé dérangeaki moke mais par la grâce de Dieu naza sikoyo en bonne santé napesi balanzi na ngai mama Ida Gisèle mbote na yo napesi mama Daniela Okombolo à partir ya États-Unis tika nzamba lola apambola yo napesi ba couple nyonso oyo bazelaka émission na bino pourquoi je me suis mariée. Lelo mkola lelo naza na invité na nga moko spécial pasteur Thierry Tamba oyo tolingi to panza to maniola tina ya infidélité na kati ya mariage. Shalom pasteur Thierry. Shalom pasteur. Boni na ba pandémie oyo na ba confinement. Tout ça malamu Seigneur so tout côté na kasi sur le Seigneur. C'est que la mosso sur la mission atira dans la médique. Amen, je suis vraiment na esengo nyonso. Pasteur Thierry, lelo za na plateau ya maman Lydie autrement appelée maman Mapasa na émission na biso pourquoi je me suis mariée. Lelo thème na biso tolingi to panza to o expliquer biso eza tina ya infidélité.
bandeko balingani infidélité na kati ya mariage na kodéfinir yango na lolenge mpenza na ya lolenge ndenge mondele asalela te nazozwela yango selon baréalité ezolekana na kati ya libala. Infidélité eza poison ya libala. C'est comme ça que je peux définir ça. Pourquoi nabengi poison? Na kati ya libala badifficulté yake ebele. Mwasi akoyiba, mobali akoyiba, mobali bakobunda, bakoswana, mais ederangeaka mpenza te que soki moko abimi libanda eza poison monene na kati ya libala. Dans ce sens que na kati ya libala bitumba eza koswana eza ekopotana basemeki babiloko ederangeaka mpenza te. Mais soki kaka conjoint moko ake libanda ebomaka ntina bato ekokondisa motu ekoki eza kutu ntina basi mosusu nde na bakoti mabele libali mosusu bakoti mabele. C'est pourquoi naza kobenga yango na définition moko technique selon baréalité ya libala ke infidélité eza poison ya libala. Soko olingi oboma libala na yo banda infidélité donc tika conjoint na yo banda vi ya libanda kaka mokolo ke osala yango meme era bamoni yo te wana osi obomi déjà libala. Parce que oremarke nsima mikolo ke réellement ndenge obimaka obomaka déjà libala. Voilà comment nakoki kodéfinir Pasteur Thierry ndenge olobi ke kaka mokolo oyo moto abimi libanda nde akomi déjà libala. Wana eza kaka du côté la femme to na côté mobali. Mpona ndenge mibali na biso lelo alobaka ke mobali aza permis mais mwasi nde te. Non. Ekobo tobenga yango boye. Ekobo oyo toza na différence entre pite na ekobo. Pite ezali bato moko babala te baza na baengagement te ahonore mwasi te nazosangisa nzoto na ye oyo wana baza kosala eza pite. En français tobenga impudicité. Mais ekobo to adultère ezali sikoyo entre mutu moko aza déjà engagé tobenga wa marié atiki conjoint na ye akei koluka moto mosusu azala mwasi azala mobali. Eloko wana epai ya mwasi parce que bato ebele ntango balobaka bongo basapuyaka na bible oyo na bible bazotelemela kaka ekobo ya mwasi parce que na bible par exemple na Matthieu 5:32 okuta bazolobela biloko bongo oyo ekobo ya mobali eza te. Ekobo ya mobali ebomaka ye. Mobali oyo atambolaka na ekobo ariskaka liwa makasi. Amoni ariskaka liwa mwasi kutu malamu kutu obengana na ye obengani akoke na ye pa aluki vi na ye. Mais ya mobali ebomisaka. Ekobo mobali riske na yango ya kwa. Donc koloba eloko wana te na ya mobali na ya mabe nyonso eza kaka mabe. Awa tozona nzambe te tozona mpe bavoisin te conjoint na yo. Eloko bible elobi eloko olingi basala yo te osala yango moninga te. Mobali nini akondima mwasi na ye akenda libanda eza kaka na mibali na basi oyo bandimaka mibali bakendaka libanda. Non. Merci Pasteur Thierry. Motuna ya mibale ezali infidélité eutaka wapi to mpe na nini? Vraiment likambo infidélité motuna otuni wana eza tellement makasi mais tala biyamini eloko ya liboso eza komema infidélité parce que tokozwela ngo na ka ya mwasi mpe ya mobali to banana nepa mwasi eloko nini ekosalaki mobali na yo moto moko ayaka abimisa bambongo abala yo asalisa yo nale mosusu bamariage alatisa yo baalliance bokenani bokana mais un matin comme ça akomi lisusu na moto mosusu baraison ezaka moni. Premièrement, beaucoup de femmes, parce que tout le monde est beaucoup de femmes bazalaka soki avant na balinge bazalaki mwasi mosusu, c'est-à-dire ya mosusu propriété mosusu ndenge mosusu ntango aye akoti na kati ya libala. Beaucoup de femmes, surtout ba femmes africaines,
okomona ye akoti na kati ya ekole ya négligence akomi ni akolamuka na ntongo akosukola ne te akofanda na ye ndenge wana asukola ne te ti 20h ale akamati mwa kati na mai surtout baafricain basi ya baafrike ya afrique akamati ka mwa kantine amineli mai ya darda 5 minutes omoni yape omoni siko busoto wana omobali abana omonela yo nango te akomi kozonga poti bande bambanaki yo situ yo mama wana ozotalanga wana ozotalanga mpe ndenge ozotalanga wana na poti na yo na brosse eza na babasi mosusu ozomona wana na monoko ya solaka ne lisu te soki alamuki na ye kaka banda alamukaki avandi akamati mopalalo mpe mopalalo eza barobe moko bolataka ezaka minene lokola soki asa efe mopalalo na ye wana siko omoni babiloko wana nyonso elateli echange yo ozalaki soki mobali aye akuto basuki obongisi lelo olalisi na boye lobi otengamisi na boye lobi kuna okiti na boye okomona biloko wana ete ti baverni oyo okomona mama wana atiaka nango lisusu te mosusu ntina poudre poso ekomi ye akomi maboko misapi ekomi minene ondire machine ekomi kogene na okomi kogene koya na ndako ekomi kogene ozomona biloko wana zela na sisa wana kobima libanda wana siko moto wana ntango akomi kokende libanda akomi komona makambo mosusu omoni problème kaka na cadre wana mosusu omona meme kolambela mobali oyo koservir mobali mama wana aza soki asa niki kopo ne ati na ntongo asi ameli esili aoyeba su teke bato mosusu bakolia akotisi bato na se ya kotonda na ye no omoni babiloko yango ndenge nini ekendaka donc banégligence wana mosusu akoza mobali asalaka abimi na ntongo aoyeba meme mpe mobali nasalaka mobali mosusu bazala na bango bien omoni sachet ya sucre mwa miliki na ndako mwa chokolat mwa mobali moko bapapa moko abie bazala so babimi ozonga na mwa sachet ya charcuterie mais mama wana makasi akolamuka na ntongo eza te akolala wana soki alali aza kongulumu ndire nkosi siko yebisanga biloko ya ndenge wana omoni babiloko ezomemanga babiloko yango ya mobali azobima na tuna na likambo uti kolobake biso bamama soki okoti na ndako parce que est-ce oyebi ke basi wana oyo bazwaka ntan ya komibongisa bazalaka na bato basungaka bango na misala lokola babone asupposant oza na bana oza famille nombreuse oza na mwana mosala te yebisanga papa na ngai olamuki banda 5 heures yo olamukaki na bamai ndenge ekomi mpasi na Congo banda koluka bamai zongisa donc tu n'as même pas le temps pour toi-même siko mobala bongo mpe soki asala kaka ekobo parce que aza na makoki mpe te ya kozwela boyi atiela ngo na ndako makasi tozolobela ekobo ezouta wana ezotalela mobali motuni ko tofungoli eloko moko ya bien yo ozwi bone okamati fufa mobali na yo bone alambelaka ye bone apesi mobali elengi ya pondu na ye pondu na ye ozolambaka ya mai wana bone soki alambi pondu na ye aregle yango na ndenge ya bien okosituka mobali na yo akomi na bone wana d'ailleurs kuti nazokonseye bino bato ya babone wana te soki olingi kozwa bone zwa bone moko elongi mwa mabe surtout ke soki oyebi ke mobali na yo azalaka fragile azalaka bikweya-kweya kokende kozwele bone te parce que babone yango lelo bakomoka mwa bajeune fille moko ya kitoko yo moko bapoti oke kozwa bone ya propre yebisanga sikoyo okosituka bone wana aremplace yo parce que tozolobela bacause te natalisi tozalaki nano kota mwasi te naokotela mibali te nao nano kota mwasi kutu nakosenga mobali tolobela ata mokolo mosusu parce po tolobela profondément mpona mwasi donc omoni salite ya mwasi salite corporelle ya nzoto ezojoue na kobimisa mobali libanda mwasi mosusu aza akolaboraka na mobali te mobali okoya boye mpe na mbongo obengi obi mama yaka tala bisika na kendeki nazwi mwa 20 000 $200 oyo yaka tovanda opesa mbadi bambongo na yo wana yebisaka mosusu makambo mobali asalaka ye alingaka okota na kati te
moni autela mobali nzoka bato ba évoluer na vie baza bato yo soki mobali atekaka par exemple omoni tina mwasi asa intégré oyebi mokolo mosusu nazobima nazokende na ville côté affaire étrangère namoni escalier moko ematabo escalier matiti nazomona kaka batata na bacostume bacravate bazomataka na escalier wa na tongo ngai nakendeki na affaire étrangère makambo ya koluka passeport namata ngai na bina mata nano escalier wana nakende kotala nini mama pasi oyebi na mati escalier wana nake kokitako nakuti matiti babrike batata nyonso tomonaka babimaka wana bafrançais wana baza likolo ya babrike wana atandi mouchoir avandi ti nake kokuta mama moko monene azolamba ti moko bazobenga bato bazoya bazobenga mélange wana eza ti basangisa na café libe eza wana lipo ya cercueil oyo ya kala wana mama boma ngai bapasoleli tata wana batieli avocat batieli mateka papa aza kobutu ngai na vai nazotala batatango nyonso baye wana bazaka bafrançais mais est ce que batata oyo baza na bandako te atiki voiture libanda mais atikaki mwasi ne na ndako alali na ye tata wana ngai na kosaeli ti sikoyo lobi na lobi wana okomona kongo otourne na mama monene wana yo mpe moke osombika aseka bitumba wana sikoyo nayebi te okokende kobunda ngo ndenge donc natalisi babiloko oyo basalite oyo eza parmi bacause eza kokende mingi mpenza eloko eza kojoue eza eloko par ça bosoto ya mwasi na ndako ezali lisusu milimo mabebe tokotina ya aspect moko spirituel eza lelo tokomi na bana basi ya ba 20 17 ans ti ba 26 ans kindumba eza na bana wana ya somo kindumba bana wana bazokota bakisi ya somo kisi mpenza moto akoti kisi alesi mobali toza na bakisi lokola sagalaha eza kisi moko bakoleselo mobali na soso bakolambela soso moko boye tofumba batieli yo poussière wana na kati soki olia yango kaka ma yo ndako okimi toza na bombo moko bo bazolia yango bombo ya banigérien bombo wana mwana akoya wana kaka kabilo ka bombo moko wana yo bozi ozokanisa neti bolingo tiango na mene donc omoni babiloko nyonso oyo kisi ekomi kosala makasi bana wana baza na bambeshe ezolala na bakisi baza na bachenete ezolala na bakisi oyo soki kaka mobali omoni ok donc omoni cause mosusu ezobimisa eloko wana yango wana ezali kisi ekoti makasi bana wana baparent na bango baza na baposibilité te bazotanga bauniversité bato bakofutela bango te bakomi koderange bato ya mabala parce que moto ya libala baomoneke a responsable aza moto mosu ozovivre na ye ozala très à l'aise sikoyo okomisanti bakisi yango nga mpe na kosenga na bino bapapa botika te biliai ata obini mama alambi te kanga nzala ya kolia na ndako de perte olia règle olia baperte blanche olia bamisuni elali na kati ya bavagin na biso basi mibali conseil nga mpe nazopesa na bino botika lokoso mibali alelo mpe yango bazozwaka bino facilement likolo ya bilialia conséquence nini oyo ekoki koya na kati ya infidélité baseti ndenge nauta oloba olebandeli infidélité eza poison soki olingi oboma conjoint na yo ende na infidélité eza na eloko moko eyokisaka moto pasi on dirait difficulté na mariage eza mpenza problème eza problème moko na baconséquence te ekoki komema liwa omoni souffrance oyo ya motema ya moto moko molinga na ye na ye ozalaka na ye komona mobali na yo komona mwasi no akomi na maboko ya moto mosusu eza pasi moko maama pasi ekoboma yo ekoboma tension omona to paralysie mobu c'est fini tu t'en vas conséquence ya liboso eza liwa conséquence ya mibale eza maladi
omoni mwa basi oyo tokena banda wa plupart soki andoki te asirene bazalaka mpena basi moko epuis soki ozwi mwasi no na ndako okomba to okuta kalikayabo likayabu kani nazobaka mwana mwasi moko apata tala eloko moko mpe eza te eloko te moyibi luta elali na ye ya akoresone koko te epuis tiala koyebaki oza yo moko te mwa bisika obima libandana parce que moto wana ayebi ke yo ozalaka na mwasi ayebi ke obali ayebi ke okende esika moko te sikoyo akozwa yo kaka abendako mbongo lokola aza ndumba parce que différence eza entre ndumba na mwasi normal ezali mwasi normal akushaka na mobali mosusu te il faut bolingana apesi yo bolingo bofani nano mpe mwa mikolo nde boyi kokoma na acte mais ndumba apesaka sexe sans amour donc bokozala na ye bosepelisani mais aza na amour no ata donc iri kaka esili wana eza te akepa ya moto na ye mosusu sikoyo omoni eloko wana ekobendelo maladi aza mwana mwasi moko soki oza na chance boza ne trois c'est-à-dire yo tata moko mosusu na petit garçon moko soki oza na chance boza trois mais soki oza na mal chance tika sikoyo motu na motu wana aza na partenaire na ye mwana mwasi wana aza lokola centrale ayinga azobendabenda bacourant bisika nyonso ntongo moko akosimbisa bino motu maladi ya sida lelo tokomi kolobelaka corona sida eza corona kutu eza soki okamati mai ya lumbalumba nde bazoloba wana nao nayebi te osopeli soki na zolo obiki no na kobika bongo sida sikoyo yo ozolandaka wana vanda yo tata wana asuposi ke lelo okeke mwana wana akufi na sida yebisanga osala obomi mwasi na yo ya ndako alors otiki balonga ofele sikoyo yo tata oyo ozolanda biso wana na raisonnement na yo to yo mama ozosalaki ndumba mpe na raisonnement na yo omonaka ke nani akotika elo na bana soko ozala na kinshasa ya lelo afrika lelo oyo yebisanga nani moni donc conséquence ya mibale na bini maladi conséquence ya misato milimo mabe bible elobi so osangani na moto okomi ne nzoto ndumba wana ozokende kosangana na ye wana ozokende kokokotana na bademo moko terrible ye aza wana aza na bapartenaire soki 5 chaque partenaire atikela ye toloba ta de demo c'est-à-dire aza ata na problème aye na 10 wana apesi yo na oyo ya yo ya kala wana ozala nango soki ta 3 na yo yebisanga mama pasi ofungoli baporte okomona na ndako na yo maladi bamaladi moko bandokota bana maladi parce que busoto wana ozwa nango na ndako ekomemeli okonoka te eloko mosusu ekangaka lupe moni infidélité ebomaka lupe okomona ozali mpena na lupe mokamona mbongo amapasi banayi kosimba mbongo mokomona mbongo nyonso esali okomi kozanga le mosusu na lipapa kotyaka ndako nokomona nzala ekoti makambo nyonso ebebi okomi koluka ezokota wapi nzoka donc tala mwa moke baconséquence eloko wana epuis ya suka divorce oyebi eza makasi ya mpona kosuporte eloko wana bato ebele bakokaka kaka te omona kangi te soki bongo nakanga te nake alors divorce wana nao namona moto apambolami na divorce te le divorce est diabolique divorce ezaka diabolique kaka ezaka eloko malamu te baconséquence bana baokomo oyo kuna baleli bamosu baliebaki ndoki banini bamosu baklasse ebebi esili donc ndako ekufili bapapa bamama oyo bozotambola na infidélité botala baconséquence ezomemela biso maladi ezomemela biso bokauki na bandako ezomemela biso kufa
Donc makambo nyonso ya mabe ezoya kaka pona infidélité. Tika Nzambe asunga ba couple oyo bakolanda prédication oyo to conseil oyo ya pasteur Thierry Mutamba, Nzambe asimba mitema ya ba papa oyo bazotambola na mabe na ba mama bazonga na nzela pour que lobby ya bana na biso ezala assuré. Pasteur Thierry to andi ko chiter conseil nini okoki kopesa na bayi basepeli na bango na infidélité pour ba mibali ba ko loba moi ça zochanga makelele na ke efanda na ba oki makelele ba ya musique ya ndako ya bana ya musique ndo okoka conseil nini oyo okoki kopesa na bango? Ndeko lelo na lobeli mingi mwasi na koteli mibali te na osenga na mama pasa abenga lisusu toya tolobela pe kote ya mibali parce que lelo na lobeli mwasi oyo akomona te conseil yango mama soki mobali akoteli yo infidélité eloko ya liboso kogere likambo wana yo okokrake kamata likambo wana luka pasteur mosali moko ya Nzambe to eza na bato mabe yango baconseiller conjugal luka bato wana partage na ba oyo nyonso ozomona lokola difficulté kotika makambo wana etondelo makasi te ekoboma yo ekofasone yo ekobebiso bizaleli ekoyimbisa yo okokoma tipaka basi oyo balekani na baku ya infidélité sima eresili omona tikali paka ndenge ekei abanda kolala na ba souci eza ebongo partage. Deuxième chose, commettre erreur te ya okende okundisaka mbala non parce que mwasi ya libanda but na ye monene ezaka mwasi ya ndako ayeba ye bazaka mal à l'aise soki mwasi ya ndako aoyebe te sikoyo abanda osalaka baprovocation moko akozwa sous-vêtement na tikeleli mobali na yo na veste donc aza kaka na posa yo yebaki ye aza sikoyo soki kaka yo mpo okangeli motema oignore ye obaki ye na ekulusu deja donc sala makasi ignore ye kozwa ye lokola mbanda te surtout soki chance eza mobali yango azokendaka nazozongana na ndako kitiselango motema kokende obundaka bitumba wana toya okende kotikala na cicatrice ya gilette pamba kokende obundaka te eloko toli ya misato ezali na bolongo na nsima mobali oyo abandi ekomo atopesa econseil yango ekomo esilaka na conseil te na malasi ekomo mpe esilaka teke obandi ozwa batomson obandi okatele carré okomi kotiele fufu olotyango bulu otyango losange eloko wana ekozongisa nango mobali te epi mobali ya bongo ifo kangele motema pourquoi c'est parce que aza mobali moko mo ndenge abimaka wana akendaka azolia bien sikoyo okometaka erreur teke soki azongeli yo parce que abandi ozongaka butu aza na mwasi mosusu akozonga avant te so azonga avant seke aobela abandi oyaka abandi oyaka butu epi soki aye aza na colère moko makasi parce que aza sous na affection na yo te. Il faut comprendre eloko wana epi éviter babitula kotune koswanisaka te kokota uti na kimia mama pasa soki sikoyo yo ntango aye na ndako yo tie mal à l'aise obengani ye libela omoni esika basi ya ndako baeshuwaka tya ye à l'aise yambelaka ye ezalaka soki aye yambeli ye bien oyebi déjà ke awuti kuna sikoyo question ozotunanaki owuti wapi butu boyini ye bakulu na omona ne bango te mpe Nzambe abatelaka bango bakuluna mpe bakutana na bango na ye ata ye iner aoyaka bien akutana Nzambe azaka ya mbala sikoyo yo kolinga te osilikeli ti koleka Nzambe te kitisa motema yamba ye pesa ye fufu makolia yango te parce que awuti kolia basoso oyo ya soso oyo ya batiaka mayo poulet mayo epano atikaka 8 000 5 000 kuna atikaka 30 000 akolia yebisanga eske yo kokokana na kolamba mwasi wana yo koza losali matembele na yo mwasi komoni mwa tomsono na yo okalingaki na mafuta yebisanga erozotiela mwasi oyo na baminuit 1 wana ya zone ata yo moko tomsono wana okolia akotala ngo kaka bwasabo pisiko yo zalaka bo eri ya ye wana yambi esili kotuna te kosilika kutu te bilo te ale bisika uti tika yake nikolala
sous-vêtement les banzaka salé parce que pourtant outi a yebi makamba sala eza biloko bandomona et puis moi si wana abandaka ko sala ko bakeja pesa ke moi business chemise à pembe moi rouge à lèvres tikali po yo mona kanga no kaka motema ko bitumbango esuka kaka na échec à moi saliba esuka kaka bon esuka kaka na échec à moi saliba soko kolanda ba principe oyambi esili pesa biloko ale soka oliate esili na tongo soka liaki te yo zwa biloko wana ndenge ya amen yaka munene oni fufonera bina tonga yo chango shofango petio tika na yuko minyoko kumkolala kanasi minyoko na bandini tout ça non ya zala de epi pesa ka e position moko amuta utobi omoni era zo ba inerwana akuti rouge à lèvres au petit nini bondi moko boya ya moke ozumwa jipo moko ngumbi ochangwa sikoyo ozuba sapatu no na bien onyatine te mambeta sala na bazoka vraiment na munoko kozenoka suki siko selo kola ya kopanzo ndene mutu moko akutaki quelque part parce que basi bele baza suki ba banibale bakomeli bango na kindumba yepe awa abebi choc de sala la bon pasteur ndengwana vraiment oyeba ke ozokabula eloko oyo lingaka mingi ne rere ne chèque na yo yangwana yo pe bonga kuma kitoko soko ke kolala oyo mwa cycliste oti parce que yo za na nzoto mabe na yo okomona oke kotia cycliste ya vert ya violet ya jaune okomi lokola moto ya vélo tia cycliste ya rouge na mwa polo moko ya ta ya rouge ya noir uti rouge à lèvres à rouge biloko wana nyonso ozosalela ngo ye sikoyo ye koloba eloko te na mwa baso kaka na monoko telefone ozaka kozosimbasimba eloko moko te ozobeta ta je ya mitendo wana ya babulu kokita wana nyonso wana ozakotumola ye okomona sikoyo abandi omona 17 heures azongi aye kosala enquête abandi na bana mama na bino akendeke wana soko monika biloko wana ebandi beta maboko victoire na yo yangwana alors omona ekomi 16 heures siko akomi kozongelela yo yo okendaka wapi wana ntango azotuna motuna wana yo sekaka noka vraiment pasteur Thierry tozokenda kochite deuxième partie ya émission na biso ezali bandeko bozela biso na deuxième partie ya émission ya infidélité kati ya libala na moni émission eza elengi esika basi oyo babala ya solo neti nga pasteur Thierry yo koza ya solo folakisa na profite mpe kopesa mama eme mutamba lilolo molongani ya pasteur Thierry émission mosusu mpe koya na kozala na mama eme na plateau na nga nde na ngai nasengo ke oyo ozotikanga naloba mpona mwasi na nga te ah ok nazopesa mbote mingi na mwasi na nga mama eme nzambe apamba nga nabengaki erance kombo na biso ya bolingo Mike Mukadi yo pe komba bolingo efolo bango na émission bato bakomba na biso ya bolingo esika aza vraiment azolanda biso umela amen aumela wana nga nabengaki mama ni mama emerance mutamba mama ni mama mwasa motema munene mwasa motema mulai salanga pe ngolo nazala na motema no wana na profiter pe kopesa mbote na molongani na nga mobali na nga papa bana na nga papa mapasa Mike Mukadi chic réalisateur na ngai coach na ngai donc yende makambu na pesi mbote na couple Kabangu na Bijou Mutamba na pesi mbote na ba Mutamba nyonso pasteur Willy na États-Unis na pesi merci na ba nyonso oyo ba soutenaki nga na moment ya malade spirituellement, physiquement, financièrement. Na pesi merci na maman Daniela Okombolo, na pesi merci na maman Ida Gisèle. Tika Nzambe ya Lola apambola tokutani mbala sima. Pasteur Thierry, ce que vous pouvez son numéro na yo pour bato ko vous en a besoin de conseil. Numéro na nga yango plus 243 pour na bato baza à l'étranger. Biso awa 089 92 98 453 089 92 98 453 Pasteur Thierry Mouta.
Facebook pe okokipe kopesa Facebook okokomelanga Aigle Évangile. Aigle Évangile. Kotia Évangile te. Aigle Évangile @yahoo.fr. Okoki okomelanga pe. Ngai numéro na nga bayibaki nga téléphone bandeko balandi bokoki kobenga nga na numéro ya mobile na ngai 082 012 22 26 plus 243 82 012 22 26 wana bokoki kozwa mobile na nga pe akopase bino nga mwasi na ye mpo nga telefone bayibaki tokutani mbala nsima Nzambe apambola bino.